Ah, wadol, wadol, sintia wadol mwana. Nanu kutu pensa o lali atapongi ya ini semeni te. Me, ozo kontinye kaka kotambula butu. Okomi nani, mwana mama ndenge. Antuka, loba eza la kaka, bozo tambula na limuzi, ozo zelande mutu mususu, na kati kuna yende mutu boza na ye. Loba bongo, loba bongo. Wadol mwana, mwana. Olingi kolala te. Olingi butu kotika yango te. Pa mem in semaine, deux semaines, na kati la France, yowana, na kati ya limuzi, yowana, na Champs-Élysées. Mokili yango, en tout cas, ezali penza elengi. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando, na ba randonet. Mbote ba toyo, ba lingaka rando, na ba oyo, ba lingaka rando te. Mbote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote ba namike, na ba bébé. Mbote ba Sainte Anouarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. En tout cas, bandeko, ngai na kamote, atabino boko kamwa, nga na kamote, oya biso wadol, ye moi ezalakande butu na ye, ye butu ezalakande moi na ye. Yango bo kamwa te, akomi na la France, aza yako pema te, aza ko lala na butu te, kaka aza ko kontinye ko lala na moi, bien sûr moi nyoso te. Me bazana air exact alala kana moi. Alali 4 alamuki alali susu 4 ou bien 3 heures. Mena butu butu ezala kaka ya ye. Mais sikoyo na yebite soki azana nani. Je crois bien akokoza na chanteur moko boye ou bien na batu moko boye. Mais soki vraiment azakaka na ba oyo ngana somona to na somona bien te. Mwana mama ndenge, en tout cas, wana, eza mabete, me eza na risque parce que Myriam la Tour Eiffel, ye azali, Paola Lopez te, bien sûr, baza ma camarade, ye akoya a papolio, ako tuta yo, ko tuta penza. Alors, Cynthia Wadol, foko ye bake, na bete lona nou li solo, omona ka awa na rando a poto. Mutali boso akende koluka randonet na porta ndaku na ye. Ezala ka Chantali Bola te ndenge bomona akende koluka Anel ka Ballon d'Or na porta ndaku na ye na kati Anvers na Belgique. Me mutali boso akenda koluka. Mutu na porta ndaku atuta ye pa beti porti makasi. Ezala ka de Myriam la Tour Eiffel. Yende mutabanda rando ya ko porta porte. Yende mutabanda ko beta porte pe ba voisin ba bima. Yango wana tolia bien ndengo za wana na ndimite ke oza na mwana mama ndenge. Parce que mwana mama ndenge ba chroniqueur na ba chroniqueuse ndenge ba lelaye. Koleka kutu mama na ye moko ndenge. Mais bon, en tout cas, wane zakaka na yebisio. Ezalande bien ke bozana mutu mususu atika likuna na kati ya limuzi. Oya telami, bo telami kaka, pelongi yango tango mususu na moni biente. Surtout lo kola na longola ki manete. Bo mundele nazo comprendre aza chauffeur, wana problème ezate. Mais wadole, pourquoi pas o lalata mouke? Pourquoi pas o chanzata horaire? Li boso nanu, fo hein, fo zelata, e vere ya, fo zela, o zelata, o yeba nanu mwa muke muke, France nenge tambulaka. France eza mboka ya ba gladiateur, eza mboka ba koboyi te. Na mboka ba koboyi, o kokino ko bomba mana zamba. Isa joza na cheval no ya mbangu, o zwi cheval tatata kimi, o bomba mino na zamba. To na mai, o zoli ano matiti. Soki ba beti yo munduki, isaji munduki ya mweza na puissance, atezo kisi yo, okokende bisika mungo babongisi yo. Ozaka kana maile noya kwa ya distance.
Mais France et Zabongo, t'es un beau cabas gladiateur, ma bunda canabé pé. T'as la bépé partout, aux obunda na mouton épé, na moupanzina aux aura ke. Comme tel moutaza na moupanzina na simanayo, a koroko tse pé. Donc yomboka ozali, en tout cas, wadol moana et agresté. Grèce et Zali bisika Bible banda. Kuna bisika Bible et banda yangoana, ou lekaki ndengwana yango risque zalaki vraiment te. Risque zalaki kaka na makambu kaka oyo moko yebi intito répété po komi déjà na kata France. Mais mwana wadol ozola la te. Oboyi horaire ya moyi. Oboyi horaire ya kotambula na moyi. O lobite butu eleki, ngana peki si ongote butu eza kitoko, me lingo yeba. Linga otuna ba grasi mbisi, lingo tuna batyo batambula butu pe batambula ka butu na France, ba yebisa yo. Me pona kotuna bango, esengelo kuta na bango na butu te, fo kuta na moi, tango bala mukaka na pongi. Mais bon, wadol, sikoyo, lokola, na yebie loko zo salate, na koki koko selo makambute, parce que nga na koko lo bali kambote, na monite, oyo na yebite, oyo pe na tangi, na mémoire na yote. Kakande loko na moni, ozali li boso ya li mouzi. Pe mouto ozane pene pene, na moni ondire, mwana maman denge. Pe na moni chauffeur ya li mouzi. Alors, etininga, na wumisate na loba. Na koka ki nanga ko beta kara, mais soki na lobi, parce que nano kokisi te semaine ite na la France. Alors wanande etindi na loba, pe zali butu. Si manango na kanisi sotu, ba kronikez, ba lela mwana mamandenge, koleka mamandenge ye moko na mwana na ye. Yango na zo tala, yo soko komelipe mwana mamandenge, e bonga ki kaka na ye bisa yo. Ato mwona ka Miriam la Tour Eiffel, baza kamarade na Paola Lopez. Oya lela lipeka. Lipeka nani? Bon, kombo toko kotsate. Yomo ko yoka yango deja bandakala. Si koyo lipeka ekena Paola kzwa liboma. Akoma yako krake kofinga banzela batu ya bangoleze. Bamulier angolana. Pamba pamba. Me Miriam Tour Eiffel ye azabongote. Azala kana fimbu moko ya munene na nzete. Ayaka penza koluka liboso porta ndako. Yayaka na mbelite. Ayaka na makofi na nzete mokobwe. Po ayebike wana lubwa kweza ya 3 mwa, 2 mwa, suka 6 mwa. Soka zana komporte ma bie bako tika yekaka mokolo wana. Garda vikaka ya 6 e. Yango keba. Sirtu lokola yota mbula kano na butu. Intil kuta yako luka yo. Boko kuta na kaka, bisika utambulaka, yango na lobi tika na kebisa sinta wadol, alenge la elongi wana ya bana popi, na tai wana na bote. Poza penza, bie oza kitoku, voire même YouTube, eza okanisake, oza na mwe de 18 ans. Tangu na chaki fotono na miniature, na chaki kaka elongi ya pamba, YouTube asinyalenga, ke foto wana, wana mwana za mineri na seya 14 ans. Balongoli yo 10 ans, yo zakano na 24 ans. Balongoli yo sous 10 ans, bate yo 14 ans. Yango wana. Bate le yango, po, en tout cas, bako sombo bien, soki pe mindele ba manomono, ne longi wana ya mike. Po bate yo basambi saka, bate yo balingaka, bana mike, bachaka bango na boloko, bango mokonde ba mikolo bino, bango mokonde ba lela bino. Balingaka te bato musu bazwa bango, kaka bango ba mvwama, bazwa kabino. Yango, batela ya yue longi. Nasukisi awa. Inti naloba mingi. Ciao. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso. Ya Elengi Yakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi Yakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, ma famille, sur Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama.
Bonjour, je suis Valina Kelenia Komba, congolaise qui vit vraiment dans mon zone, chez la soeur Kitoko, qui a posé la soeur Jibé Kiamata, à Ebos, et Bos, et Ania, à Mayadanje, donc on va se mettre dans le Moulazaki. Ya boss na biso jipe kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiama wana na koza ni saute donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zulanda elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba boné ba fa nyoso ya lenga Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiama. Bonjour, na ba lenga lenga Komba Congolais TV vraiment. Na mo la zona, chez la chaque toko, ya boss na so Jipe Kiama da a boss de boss ya ni amaya danje. Donc on va se mettre dans la zone. Ya boss na biso jipe kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiama wana na koza ni saute donc na ko le kate sana na pesa mo boss jipe kiama boss de boss.